Esi zonga no. Zonga pe bien. Talinga. Talinga eh. Matala nga bébé. Matala nga. Ozinga eh. Apesa Yves réponse. Malgré oza caméra na caméra moko oloba te. Yves mwasi boye po boya ye. Ezotante. Yaya, oyo eza devoir à domicile oyo. Devoir à domicile. Okozala ya molai. Mais oyo couleur oyo goût. O devoir. O devoir. Ezo tata mosu akoti pharmacie boye abimi ya boye. Mais soki ya boyi na ye apréféré ye chroniqueuse. Sikoyo oyo wana ozoba ye aboyi wana naoyeba mambo wana te. O Yves. Naoyeba ye te mobali naoyeba ye te mwasi mpe naoyeba ye te. Nani? Oh. Onganga bien. Oh, naoyeba te yaya eza ni examen. Eh, nakatana. Eh, nakatana nabandela classe nayebi te. Eh. mpona kopromo nakotrike meme na yo. Nayebi kobeta kati na boss. Nakotrike yo. Raf Ngindu, que Dieu bénisse Congo promo. Ah, et yo moko Raf Ngindu, donc voilà. Ba Raf Ngindu baza bato nde ya babiso. Biso nde bato ba Raf Ngindu banda Kinshasa. Ti ba Boston, lelo akoma na Dallas. Mais tant tobandaki zolozina na ba Raf Ngindu, bato ebele banda kondima pe te, bato ebele banda kosala pe ba fier. Mais lelo Congo promo tala ndenge je panzana je nteke ti na ba Afrique du Sud, nteke ti ba Dubaï, nteke ti ba Kenya, nteke partout. Kinshasa kutu n'en parlons pas, mikili n'en parlons pas. Donc yango tolobaka toujours vieux moko alobaka eloko moko wana na video moko que Dieu bénisse Congo promo. Ye nde moto alobaka koleka biso tu. Po bato tu basala publicité ya Congo promo tokoyeba kolongola na bango yango. Mais vieux alobaka que Dieu bénisse le Congo promo nde etikalanga parce que ozomona Congo promo ezomata. Donc ça veut dire que Dieu aza pe ko bénir Congo promo. Congo promo defate bolandaka Congo promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo promo it's not the same. C'est pas pareil. Raf Gendo. Check. Check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah! Papa! Nina. Nga nazali agent JB Service. Koli na bino ekomaki mpa na biso. Yebi mwana wana atambusaka combien de fois na ba agence? Ye kutu ko nazelaka koli oyo nga nazelaka mpa na ye eza akufa batindela ngai mpe. Awa bato ya tembe basili. JB Service yango oyo José Baida ayebisaki yo awa eza te batindi oyo ezomonana te. Awa soki batindi bozwi koli na bino mbala moko. Papa, mbala liboso yango oyo tozwa koli ya poto banda mwana kenda. En tout cas, JB Service, José Baila, ntango bebe Kale ayembaka ba bapesaka nkombo ya mapasi mpo namonaka mpasi, bapesaka nkombo ya bayila mpo nayilaka bato biloko na bango. Aza na raison, biloko ekomi na Paris, bazalaka na mingi ya kotinda, me lokola JB Service akoteli bango na Paris, José Bayila akolemba bakolia bana Paris. So Raf Ngindu, félicitations pour la promotion ça pour la artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Congo promo, Raf Ngindu nde. Raf Ngindu. Congo promo. Merci naza pena fier na Congo promo. Eza site oyo pena no number one. Donc site oyo pena ya intellectuel. Boss Raf Ngindu en tout cas na pesi vraiment bambote. Raf Ngindu le présentateur la force qui attire Congo promo. Congo Bokotosa la force militaire na Congo promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais, ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Raf Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Bonjour tous chers internautes, bienvenue dans votre grande émission que vous aimez beaucoup, Babang avec Yves, Ipan, tous directeur des efforts. La fin avec la série continue toujours dans votre site Congo Promo TV avec les boss américains Raf Ngindu et boss Adalas. Merci à toi. Raïs Kang, le super pour commémorer le RDC, ainsi que le DT Christian Bouy, et sans oublier le cordon CGP. Voilà, merci à toi, mon vieux Dominique Ikele, ça pour ça, Moussakata, Olampo, Yanke, Yampoka, mon vieux Akati aussi. Pierre Poutou, tout à l'heure, depuis Allemagne, le conseil Claude Nomas, les Ghanors, alors ça, depuis Londres, maman a Billy Vomuka Fondation, tout ce qu'on va vivre, finalement, orphelin, la Monio, maman a Mini, c'est Mamoté, mais tous pépé, la métro, maman Likelema, et pourquoi pas aussi à toi, Pangini-moi, Abonika, Akassel, Tunga, Tunga, merci, na Jean Moulouma, une de Bruxelles, ma meilleure VBL, na Kaba Kaba, Tchikou, dans les champions de Genève, et pourquoi pas aussi, Yoyebi, qui c'était le petit papa Nariben, la Bossanioté, Raman bébé Kitoko, né et grandi à Paris, Balota la biso na bandeko ebele obolingaka émission na noté avec Yves Van. Voilà la seule émission qui vous donne l'actualité, les news, c'est ça de Babango. Voilà, nous sommes déjà avec Ekela Miankolo, Merciane Mbeyi, artiste et comédienne, et puis Apo Firenze Lipoyi, le président, le parfait de bon odeur, et depuis c'est Mbote Belé, Mikolo Ezo comme c'est biso moke parce que azaro est vrai un peu partout. Donc toi il va vérité wana et toi bango lelo et puis ça on est pensé que moi bien par rapport à mon bal à poto bazo là mon bal à poto na chroniqueuse moko toi ba vérité wana tout à l'heure avec Yemei pour que tu mettes ma solo et ça va plaisir na mon pasteur Amos Pumbulu, l'homme selon le cœur de notre maman Dodo alors depuis Londres et na Bossanioté José Baïla JB Service agence assis tout na ba plan parce que kuna et comme l'agence unique. Voilà. Merci Mbeyi. Merci Mbeyi. Et quel est mon koloboni santé na yomoko et puis santé ya groupe Mboka Mboka. Merci beaucoup, ça va santé bena ngandi na ba koleka na ba pasteur. Mais il pena benga na komba bo bébé penza. Esalinga bena bien na komba bena papa mais ça na benga merci Anne. Donc moi moi pesi la merci quoi. Ah, na pesi maman na Anne mbote belé donc grâce à yende merci Anne wana ya. Ah, donc mbote belé parce que ça ba bonne année vraiment na bato belé balingaka tina mbekelamu bonne année la grand frère propre John Abdallah à bisikoza na États-Unis bonne année na ma copine privée Tatiana talaka yo na kati États-Unis bonne année na grand frère lisusu a mosengo donc moi musaka ta moi sola normal bonne année na opena femme Mati Faber donc bambote belé mais naza nanga pena tina mbekelamu à bonne santé quoi ngai ona bino ba question eza nango ya Yves mais ba réponse ezaka ya ngai. Voilà et boni film oyo kitoko lakaki biso oyo président Apo Firenze apesaki yo opportunité atikaki abi mbei atikeli yo mwana na ngai salanga plaisir na film moko kitoko suite eza boni wana destin croisé vraiment en tout cas eza dégâts tozala na yo awa oyebi ka mama ndenge ezokende vraiment merci beaucoup na président na nga po Firenze parce que ntango mpenza opesaki nga chance wana toza ebele me namonaki mpenza oyo nazalaka papa na nga. Papa abaki non, ekela mokoma. Film ezoleka dega. Film ekende très bien na ndenge ya moke te. Bavandi yo moko ozomona film wana ebenzi benzi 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 nga donc ebimisi bimisi nga na ndenge ya moke te quoi. Donc merci vraiment na président na nga po et puis na la reine talaka yo grand prêtre mère. La reine des Amundes. Ah, la reine des Amundes, grand prêtre mère nayebi ke bonne année eza nango ti le 31 janvier. Nayebi kaka ke eya nango naza kaka naozela. Et film ekomi na niveau nini? Est ce que bainvité baza banani? Parce que nayebi système ekoma na ngoma neti kaka nzonzingi, mais na groupe moko boye bainvité baza banani? Et puis film ekomi na niveau nini? Bon, bainvité baza na bango mpenza ebele vraiment te, po bana mboka mboka président apesa mpenza chance ya koforme moto na moto aza mpenza na mosala. Soki place esengi invité aya, bainvité boya na bango, mais pour le moment en tout cas toana na bainvité te. Biso moko totourne yango nani, bainvité baza nango te. Tobunda mpenza na biso moko malgré absence ya président po, mais eza toza dans les bons. Voilà, et tout à la film moko kitoko avec Vie de loin, toyebi te. Et l'autre fosaka film kitoko aussi na ndeko na biso Delta Force ecréer baproblème, bozwa basuspension, misusu bazwa bablame oyo tokotanga awa te. Mais ntango okepa Vie de loin, nayebi te Vie de loin moto abengaki yo to yo moto obengaki Vie de loin te na participer, naleka na film ano kitoko, voilà. En tout cas, Yves, sans te mentir, nga nakosaka te, nazwa coup de fil, nayeba même pas kezalaki présent de loin. Ntango nayambi ekelamu nga na besoin intervenir lelo moko, nadutaki te. Oyo oyebi ti wana eza barêve na nga, mosala na nga mpenza na malala namuka na makanisi ya théâtre na motu. Ntango namoni appel wana, na comprendre non, c'est que nazo marqué mpo président, mpo bato ebele baza bakopema liboso nango baza, mais ti président amonaki place nafunga na jouer, c'est que bien déjà nde nakendaki moko omonaki yango. Donc ezalaki dégâts dégâts vraiment. Osali permission parce que liboso elokela baproblème. Ozwaki permission président ya bavie na biso apinza matero diral bapati kabesa gour de la secte. Est ce ozwaki permission epa na bango? Me ngai azala mwa mayele ti mwa klase ya biso Rais Kangi ayebi ke ekela mpena mwana mayele ya dega. Nakosalela omo libanda te sana senga permission. Nayebisa ye bachef bapermete nga. Et puis bato moni Yves, ntango bakende pa président Delta, mosu azali suspension, mo elobeli ezala différent. Nakoza peut-être na vivre na Yves, Yves alobaka nanga je t'aime te. Ntango nakeyuka Raïs abandi obanga mambo je t'aime, yebake makanisi nanga mingi bandoki epa Raïs. Raïs mpena je t'aime chaque butu, ozo comprendre eye nde mona mwana osenga eloko na ah papa, naza besoin ta mosusu ya lipapa te, nana mbongo te, s'il vous plaît papa te, s'il vous plaît papa. Mais moi mosusu papa nana besoin lipapa nana mbongo te. Papa ezala mpe nini ongo nayo basenga oka ocomprendre nana ozwa mwana oyo okenda ba s'il vous plaît, en tout cas faut azwa. Donc ngai na okangela motema te. Ntango nakotisa demande, mama bayebi ke tina ntango akendaka apesaka yabataka te. Et maintenant oza kose partage ndenge nini tina ekelamu artiste comédienne ere moko mpe na bureau boye Ranson ovandi bozoteka batike libanda wana? Ah, président pofirete, nayebi te soki de sango ekomeli yo. Nga aza mwa mikolo mwa songisongi mwa tro, yebisa biso nanu likambo yango ezoleka nano ndenge nini. Okomoteka batike, nga mona mona na kamwe nga comédien nakomi na ye awa, makambo oyo ebanda nano ndenge beta biso, relate no histoire. Oyebike na oza te kama na akari pute ekila mambo oyo balukela na oza te te te. Donc eza kaka nde mambo ezalaka kaka ecop artiste moi artiste ati bozala mwa cop mo boye ozwa mwa 100 fo mwa 200 mpo ata osengi nde mikolo mi nanga John Abdala na sololi te bisinga petit nanga zia janvier soso kope ya te dule dule esthétique babi te mikolo oyo bafuti non te zia janvier sans cop omoi te baglodi te se bokimanga boya te na ndako eya mikolo apiaka yo mwa cop dans les bons quoi. Talaka obi na tion na piston okotaki nano. Bon, en tout cas nde ezalaka kaka nakendaki répétition, nakendaki répétition mwa promo ezalaki wana. Maître Ninza atuni nga donc Maître Ninza sika te mais dans les bons quoi euh, dans les bons epesa Raïs Kangi kimia Maître atuni nga binanga ekela okozala wana et ça dérange pas papa nga na nga commercialiste euh, nga pena commercialiste ekufeli nango te calcul ya cop na ngai mhm. nabisinga bon vanda wana papier mpe ye papa nde ezalaka kaka ti signe bon fin du mois na oza mona boye eh, bongo ata bino moko mpenza ekela eh, mbaza mwa mpenza mwa kabelo na motu boye ti eh, moko bina bien boye sope salaire ebima na facilité ata baleki na bogangela baleki na bagangela bogangelanga ti bongo ezalaka bongo esuki mpe kaka wana te oke voyage ya bandundu ville oke bandundu nayebi te répétition bamankaki ebele nayebi te voyage eleki nao ndenge nini na bandundu kitoko esalaki nga bien tanga na mwa mosala tati première fois namata avion nake bandundu esalaki nga mpe bien ti misu emoni mpena mboka mabele ekelama esalaki nga bien mais tozalaki na repos natikaki théâtre te nake eh, bandundu tozalaki na biso na repos esengaki nabeta mwa tour dans le bon nake namoni na ngai mpe ezalaki concert nake nazongi na ngai ive naosala mosala ngai kitoko tika yango wana kua nake nake na ngai nazongi nga na maboke na ngai na maboko mosala na ngai ezosalama tokos donc oyo baza bami na nga bazomona donc nazodondwa tomoni ata pondu te ata misakaka tomoni te mungusu bambinzo tomoni te eh, bapondu eyaki nango yo nde ozalaki yo naobenga yo trop occupé akasi yango wana omoni ke pondu ekauka ye nango mais sinon ça va voilà ça c'est bien mais sango moko toyoki tozwi information mpo na yo Euh, ya likambo elekeli biso mwa moke rais kangi le super mpo camermel va rdc euh, esali mwa bien te kua ke ekelamu na nkolo bazowelela mobali ya poto na ndeko na biso chroniqueuse moko ya mboka totanga nkombo te ya internet mpe kaka eza nano ndenge nini bete biso lisolo yango ezali nano ndenge nini mobali yango nani avanda na mboka nini epuis komoni nani mpona koéclaircir mwa moke bandeko na biso ya basi mpe ya mibali omoni motu mosu akotale bosabi ke eh, wana mbanda bato baboya mabe eh. Eh, neti ya biso bekela moto yango na ngai mpa naa na mbanda te bambanda nde bazala na ngai ngai na na mbanda te naka na mbanda te mpe naa na ntango wana ewela mobali te eh, Yves nosango ndeni yayaka grâce nzambe asali mwa molai boye asali monene atiki yo bongo te abakiseli mwa forcette atiki yo bongo te mwa esekeli ya bien aboyi kotika kaka bongo mwa bote eh, yaya sikoyo baangelo bavandi bamoni ke te te kuta ekela mongo osali ya mobali aosepela te nzambe aloba ah yango na bamort sibite eza ebele na vie moto fini ezalaki mona mokili na ntango akufi kanda nzambe abime mwana nasalaki bien boye akewela mobali ndeni ale mbata mort subite ah, nga moyen nasala napesa nzambe soni te donc na na temps wana te donc en tout cas na na temps te mais yo nde mutu otambwisa sango ke nga na mbanda no bapesa eh, bamasta na yo mpo na biko oza niveau ba ive te wa niveau ba ive te wana mwa niveau moko ya se wapela niveau ba carri partout te bamasta na yo wana bapesa conseil mpo nde na obetela yo na obeto bien bien biso nabeti yo ti okufa obanda obunda suki donc ti banda okufa ata moto aluki omamu na nzela ba e eh, pardon nde babetelanga mpo nazala libongo mpo naluka biso makambo donc basuki otanga nkombo nanga bongo te epuis oloba nkombo na nga c'est quoi ça luki ezango asala na site nini epuis komona eza nani ngai lingaka mpona bavérité eloko mpena sepela nongo bavérité ozalaka nango te na ofula ye bato ba e seke ye wana te mais nalobi boye omoni mobali nde ayembaka mwasi mwasi ayembaka mobali te eh, okofa paa na bar boye yves bovandi basi misato ngai nabika ngai na mana yves karine nabi ngai na mana dule dule esthétique ekamana tata nabi ngai nde na boye nabima peut-être na na mosengo loela abi te ngai nabima boye nabima na abdala mais yves nde oya okata makambo yves soki oya boye ekela motema toki moki etembe esili comprendre ya rais tembe mende esili mpo ntango yo oganga ogangi nga nde nga nde nga nde mais Yo olobi yo nde moto ozoba yo nde alobi ke yo te ye nde ta soni. Donc mambo ya mike yaya naboya kopesa Nzambe ekanda mpona mambo wana. Donc ata président na nga po ayebi eh, président na nga alobi na eh, mais nga nayebi te quoi, mais mei nayebi te. Ah, président na nga ayebi nga dans le bon Yves, président na nga ayebi oyo naza. Donc to bayebisi eloko mwa bongo aboya. Biso mobali bozowolela aza marie te na libanda mboka, epuis aza na mboka nini te, aza mboka to bomi no kombo me toyeba ata mboka yango ntango mosusu mpe mobali ya bato me bozowolela bino ye na Kinshasa. Nga nayebi te mpa biso basalaka ata facture esalamaka, baya mpe bazwa mbongo bachemise, mais nayebi te so ya jeune alata chemise. Nandimi te, maître lia, nandimi te nani jusqu'à présent. Ah non non, te, nayebi te mambo wana obisanga, nayebi te. Mowanga na susu na mboka. Oh, mowanga na bien. Nayebi te, en tout cas désolé, nga na idée te, donc kine idée. Soki oyebisa ndeko wana chroniqueuse nini, parce que aseneti moment atotala yo par rapport nde bozowelela mobali ya bato mpo okolo na ye aza na poto. Ke nayebisi ete so nayoki esika komona antuka na obete makasi ngai omoi nde naza ocomprendre nini liyanga na mboto batekama prix moko te, ata mwa forme eza mwa ndemo, mais donc mpena ntina mbei donc lilangwa mbisa bakonzi kosaku bajete. Ye mpe alobi ke ye mpe azokanela soki akutani na yo bongama mpona bitumba, et puis mobali alingaka no yo te, ozoforce makambo mpo na nini? Ntina na tai no mpena be otuli na Kinshasa to nini? Yaya, oyi mwasi boye mpo boya ye mwasi boye esi zonga no zonga mpe abien talinga talinga e matalanga bebe matalanga ozinga e apesa Yves réponse malgré oza caméra na caméra moko oloba te. Yves, mwasi boye mpo boya ye ezotante. Yaya, oyo eza devoir à domicile, oyo devoir à domicile okozala ya molai, mais oyo couleur oyo buo o devoir o devoir ezotata mosu akoti pharmacie boye abimi ya boye. Mais soki ya boyi na ye apréféré ye chroniqueuse. Sikoyo oyo wana ozoba ye aboyi wana, naoyeba mambo wana te. O Yves, naoyeba ye te mobali, naoyeba ye te mwasi mpe naoyeba ye te nani o. Oh, naoyeba te yaya, eza ni examen nakatana nakatana nabandela classe, nayebi te. Pesa message mo na ye, pesa message na mobali, pesa mpe message na mwasi pour que tokabwana na yo. Nayebi ke esala nango mwa mpasi, mais bosupporta kaka ndenge wana. Te, message kuna opesa eza boye: tina mbe ekelamu na bino yeyo, tina mbe ekelamu makambo aye apansaka na vie na ye yango ekomi destin croisé dégâts. Alobi boye aza prête ya kokoma film, ya kosala film, ya kopesa bino bato bayema bato ya mbongo, bato oyo bazalaka mpo apesa mpo lakise mo elongo te. Nali namona boye video boye wana te, wana alingi te mpenza sololika na telefone. Ya mamba libala ozokima question kaka boye vraiment ya mobali wana to alingi yo susu comédienne te, alingi ne chroniqueuse, oyebisa ye nini mpo oyebisi solo na mwasi? Ntango mobali ya tanti chroniqueuse, pesa tanti chroniqueuse na o conseil atanga sikoyo mona te mbasuka mpona obete mbasima poso na beti ye ngai baya nanga bana mwa mbongo na bango bana bafacilité na bango ya kobimisa bango ngai, et puis na mwa bato na ngai bato na ngai balandanga baza na bango na mwa sentir bien bapapi ndala baza wana bakosoutenir ngai. Président nanga mpo Firenze otikanga te, vie nanga babiti yo badiager tikanga te, et puis dule dule esthétique babi yo nde makambo otikanga te, mais naa mpenza sire na mwa makasi, na mwa makasi nanga na nzoto. Wana chroniqueuse. Kasi yango nayebisi ye. Wana olobi na mobali, sikoyo na mwasi? Bon, mpona tanti chroniqueuse esi babeta wana vie koswetaka te okutana kilo moko ya boye fo banga mpe moto mosu oluki ye makambo boye otali ye pesi ne ye paso nga paa na bino simbu. La taille ne fait pas l'homme. Hein? La taille ne fait pas l'homme. Eh. Eh, bata ekeseni epuis moi bilo biso bilo ya nzoto esalaka eh, wana vino mwa mosaka toyebisa oye biso biso mpenza bimoni biso biso ezalaki ta mosusu obunda koko oye biso tala mama akozali mpenga mama mondele soki babeti yo ngai nabeti yo donc na droit babeta nga te basaka ta baza na esprit mona bangala na bamongo bato équateur wana tout bavie na yango badominique nkele baa na baesprit wana bavie na yango lokola bapierre putu baa na esprit wana bapatrik mbenga makambo na wana bayebi kasi yango biso lokola boye omoni nga atala bagu aye nalinga mobali fo azala aza mo makasi mpo mposo na siliki si oza pete mabe te kamara na nga karine ayebisanga bamvi na ye eza bamvi na nga te mpo ayebi le pourquoi donc yo so balingi oyo ya solo bata libana mwasi ya solo abombaka nde mobali boloba bongo te ive mwasi ya solo abombaka mobali apebi ya mobali te sauf ke ngai naza mpona mosala na nga nasala mosala na nga kimia nzambe asali nga ngolo asali nga grâce bato banda kovise bato na bandaki kopense na joue na bango nazala na bango epesameli nga donc epesameli nga mpenza nana esengo mabe donc nde naza boye nakokanga ata miso esanga action na banzango donc nakobanda tournage lundi à dimanche na mwana nga bisanga mama tu es fatigué même ese mama ye ya mosala na nga je dois aller travailler donc esengo na nga ive naza yango yango wana ekotia ba 2018 esengo malgré bato ya poto basololi mpenza mwa manœuvre mais mpona babone esenga na nzela donc wana mpenza namoni susu eh, wana mutu na nga mutu de moi de deda tonton longa kala eh, umela no linga kala wana sien eh, wana mpenza batu de moi talaka mais mosala yango mpenza epesameli nga bamoma nana esengo osakana te esengo babenga nga de lundi à dimanche ozaka bengi boye ekelamu yo longo elomo awa ekelamu yo longo elomo awa ya ngolu eh, donc omoni mpenza ke lifuti yango sikoyo yango nazwa temps se distrait pour rien nakokuna te. Voilà, bandeko batala yo, bafanatike ya mboka mboka ya yo moko ekelamu, oyebisa bango nini et surtout mpona film kitoko oyo euh, croisé comme yo moko te koloba? Voilà, en tout cas bato nyonso tout, bandeko na nga mboka mboka, président pati, président api eh, chef pati, chef api nzao, les matériaux durables, donc vie na nga mpenza, donc vie na nga, baconseil na bino yango esali oyo tina zawa azali. Et puis napesa conseil na bandeko nyonso tout mpo boyaka kaka théâtre mpo bamona yo, mais yaka mpenza théâtre yango oya na bule ya théâtre, yaka na bule osala mosala po ntango osalama mosala ekóma kati na yo. Mpo lelo ntongo na obengama président aza poto apemi na la reine, mais ngai nde na obengama naosala mosala na président te, naosala sikoyo mosala na ngai président mpo ando esanga ekela moluka ozala artiste mpo na yo, mpo na ngai te. Yango nazwa ata na nga na répété, nazanga rep te, loba nazala mpenza na maladi moso ndeni, mais kaka pamba boye nazanga rep te, nazwa mosala na nga au sérieux. Yango lelo oyo nakomi kofutama ata no ebele te, mais ya mwa moke déjà ezopesamela yango wana kaka. Donc bandeko soki balingaka tina tina aza wana, destin croisé ezali déjà dega oyo amoni ke akosala eloko mo boye nekelamu. Numéro na ngai eza 089 82 45 587, 089 82 45 587. Donc oza besoin ekela mosala mwa mosala mo boye, mwa pipe, eloko mo boye, en tout cas naza disponible. Bandela mwa avec préfixe ya mboka, mwa code ya mboka ya Willi Musheni, esa mwa bien. Donc plus 243 89 82 45 587, plus 243 89 82 45 587. Donc naza mpenza disponible, soki obengi nga ozwa nga moko. Oza besoin basalelo film, oza besoin expression, ofina besoin bafilm moko ezala na baexpression makasi, naza wana. Oyo na besoin film moko boye mpenza eza fo tragi, naza wana. Donc disponible. Oyo na besoin maison nanga fo pub, naza wana. Donc prête. Naopesa oyo kaka nde oyo oluka oyo nga naopesa. Ah, mbote ebele, mbote ebele na yo. Ah, mpo nabanda kaka na yo mpo ah, soki na osisi kokatisa mai te, tobimisa mabe bangando te kua. Donc mbote na yo dule dule esthétique, mbote na yo. Et puis mbote na grand frère propre John Abdallah, nabengaki homme de quelqu'un parce que eya nanga mpenza asalaka eleki nazala afongolelaki mpenza maboko dale bon ya motema ya Lola Abdallah, ma copine Tatiana Bibi babi États-Unis, yo moto ozogérer mikolo mpo nasepele mpenza na bonne année, nalia bien, namela bien dans le bon. La reine des Zamunda, ngai nabike bonne année no esili te ti le 31 nde naozela appel no esalanga bien makasi, esalanga kaka nde mesala osalanga wana esalanga bien eza mpo merci vraiment yo mpenza fo.